Mbote na biso sasa ipi toye pona kolobela na tina ya likambo etali bomoi moko pona Congolais moko. Ngai na bengami na kombo ya ndeko Lik Lutu na ye pona mbala oyo kolobela pona tina likambo o etali na episodes na biso ya mine ambala minei nde na ye pona yanola na mituna o ezali kopesa mela ngai awa sasa ipi. Matondi mingi na kokebi na bino kolanda ngai sasa ipi. Oza malamu iyo naza malamu okoki komilakisa na lingala. Ngai na bengami na kombo ya ndeko Lik Lutu nazali Congolais ya République démocratique du Congo, précisément na mboka Kikwit. Sasa ipi nazali molakisi kuna nete ya likolo bisika nga na uti kuna. Sasa ipi nazali na engomba Benin na oitali makambo ya koluka parce que nga nazali molakisi pe mutu o alukaka na lopoto babengi chercheur. Bomo inanga nyonso nazali mutu o alukaka okola wapi. Ngai na koli na mboka Kikwit esika na botami pe na tangi kilasi wana pe na bandi musala wana kaka. De na sasa ipi nazali kotika la wana ndaku nanga pe ezali kaka na mboka wana Kikwit. Ofanda wapi sikoyo? Sikoyo nazali na engomba Benin, nazali na commune ya Bomei Kalavi, justement na Carrefour Zobadje, osali mbula boni na Benin. O ezali mobu mibale onga na fandi awa na engomba Benin. Pona nini oyaki Benin? Na ye na Benin na tina ya komatisa koyeba na oitali makambo ya koyekola kelasi nde yango ememi ngai na nzela ya koya komatisa boyebi pe koluka na oitali nkita o biso toza nango na mai na zamba na banzete pe na banyama pe koyeba ba minoko mususu ezali kolobama na nzinga ya mboka na biso nde yango etindi ngai na cadre ya recherche to koluka nde na ye ememi ngai na mboka Benin. Olingaka mosala na yo iyo na yingi yango mingi yango nde epesaka ngai kimia tango nasalaka yango epesaka ngai pe esengo pe efutaka ngai. Olobaka minoko boni ezali nini? Ngai nalobi minoko minei ya liboso ezali kianzi, langue vernaculaire. Na botami nango na ikoyoka lango epa ya tata na ngai na mama na ngai. Na lobi munoko ya français oyo na yekoli na papara na ngai pe na école na kelasi na yekoli pe na lobi pe munoko anglais pe lingala na yekoli nango na nzela ya bandeko na ngai pe na tango nazali kokende mobembo na capitale pe Kikongo tango nga nazali kosakana na baninga nde munoko nga na lobi efisika nga na botami epai o place nga na fandi. Tango ozalaki mukie olingaki kosala nini pona bomoi na yo? Ngai tuka nazalaki mukie nalingaki mingi mosala ya kolakisa kozala molakisi pe na bandaki kobeta ndembo mingi pe nalingaki mingi mosala ya kokende bilanga nde yango na siko nalingi mingi kokende bilanga kokende ba ferme kokende kotangisa nde misalanga nalingi mingi yango yana. Oyokaka ndule nini? Ngai nalingi mingi bayembaka pona nzambe pe nalingi mingi musique folklorique oyo ezali kobetama na munoko na mboka nalingi yango mingi peza. Sikoyo olingi kozala nani na vie? Na yebisi bino siko awa kenga nalingaki mingi kozala molakisi. Soki na silisi programme na ngai o nazali kolanda nalingi kokoma toujours na sika ya kozala molakisi toujours na etei ya likolo
makambo nini olingaka kosala na vie na yo? Ngai nazali toujours muto azali ko luka kaka. Chercher. Tango nazali ko luka nde nazali ko tia yango na liboso ya mutu nyonso ayeba nini ezali koleka. Nini ezali na bomoi, na banzete, na banyama, na mai, na mabele epi nyonso nde eloko nga nalingi kosala na bomoi nanga yango wana. Esika nini olingaka kokende mingi na Congo pe na Benin? Ngai nalingi mingi nanu kokende nanu na Zamba, nalingi mingi kokende na ndako na Nzambe, nalingi mingi kokende esika o batu bazali ko loba makambo o etali bomoi to science pe ba conférence to milulu conférence milulu place bazali ko salango nde nalingi mingi kokende ba colloque ba milulu wana o ezali ko bakisa mayele nalingaka kokende kuna mingi. Mboka nini eleki malamu kati na Benin pe Congo? Na o etali monene Congo eleki Benin musika. Na o etali nkita batu mai bazamba bisobe nyonso Congo eleki musika na Benin. Mais na kotala niveau ya culture tozali pembeni biso nyonso tozali babantu. Okozonga Congo mokolo moko to okotikala na Benin? Ngai nalingi mingi mboka wana, biso tobengi yango mboka elengi. Nakozonga Congo soki nasilisi milulu na nga nyonso awa programme na nga nyonso nakozonga Congo. Nazana musala kuna, nazana bana kuna, nazana ndako kuna, nyonso yanga eza kuna nakozonga. Okoki kotanga ti zobi moko, mibale, misato, mine, mitano, motoba, mwambe, libwa, zomi. Na sote sambo. Ok. Ifu na zogela. Moko, mibale, misatu, minei, mitano, motoba, sambo, mwambe, libwa, zomi. Aux Autriches Té. On a té. Bon. Bamboka nini esi okenda pe mboka nini olingi kokende mobembo? En dehors ya bamboka ya biso ya Congo na kobima libanda ya ba frontière to ya bandelo na biso, mboka liboso na ali kobima ezali mboka Benin. Mais na kolinga kokende bamboka mususu to bamboka bapaya mususu, na lingi mingi na kende na États-Unis pour la science, pour bakisa boyebi, na Chine, na France, pe na Grande-Bretagne. Pour na yo, munoko nini ezoleka kitoko na mokili? Pour na ngai, lingala ezali munoko moko oyo ezali fongola. Soki olobi yango, soki oza na mboka na ngai, Congo, soki olobi munoko wana, e fongolio mbala moko oloba na mutu nyonso. Nde yango na bengi yango ezali fongola. Munoko na lopoto ba bengi yango développement. Nde tomoni bandeko mususu pe bazoya kosala commerce na bango to mumbongo na bango bazoyekola bazoya na munoko wana ya lingala. Omelaka masanga. Namelaka masanga te. Masanga elingaka nga te. Nde yango pe nalingaka ngo te. Soki na melika kamuke na koka kotambola te. Ozana bana iyo nazali na bana mobali moko pe mwasi moko. Biloko nini olingaka makasi ya kolia? Nalingi mingi mayebo na mbisi ya mai pe na pondu na fufu na shikwang kwanga na Benin. Oyo nyonso nakuti na Benin nasepeli nango na kolia. Po bandeko na ngai ya Benin nyonso bazolia bakufaka te nga pe nakufi te tango nazolia nyonso. Toli nini okoki kopesa biso po toloba lingala malamu? Toli ya liboso ezali bolinga yango mingi. Soki olingi yango okozala na mpifo ya koloba ngo malamu. Ya mibale eyali koluka bandeko oyo nyonso baza pembeni na bino bakoloba munoko wana na sima na bango bokoki koloba yango malamu koleka. Na ngonga ya lelo
monde entier ekomi liboke moko na nzela ya internet. Bokoki pe kotala site internet na ndeko Ludovic ye apesi biso pifo ya koyekola susu malamu munoko na lingala. Ndeko Ludovic apesi biso grâce ya kotombola munoko na biso ya lingala pe kolakisa baninga mususu ndenge ya koyekola lingala. Oza na eloko ya suka olingi oloba. Nakanisi na suki wana mingi nazalaki nango na sina kaboli na bino deja. Botikala malamu. Ngai pe nakei malamu. Tomonani na mbala sima. Ciao. Chombo. Tobengani. Ngai nde natondi yo kotonda. Tomonani.